Souvent elekela nga na, na miloba nga moko mpenza motema mabe oyo bacongolais bazalaka nango ezalaka mpo na kaka motema mabe to ezalaka mpo na nini en tout cas epesaka mpasi eh, epesaka mpasi kotala communauté na biso na motema mabe ya makasi oyo eza na communauté na biso kaka bino moko boya olela davina alakisaka mobali na ye te e davina boye e davina boye aza femme mariée ntango decor apesi ye invitation aobomba mobali na ye jusqu'à quand ntango azwi invitation mpo na couple aobomba mobali na ye jusqu'à quand bafeti mosusu bakendaka bapesaka bango kaka bainvitation ba na groupe ke bacomédien baselectionne kaka bacomédien oyo baokende sikoyo davina na feti ya decor azwi invitation tant que couple aa na couple sikoyo bolingaki davina ake kodefa mobali oyo akoya na ye na feti ya decor to bolingaki amema mobali na ye ya ndako pourquoi congolais alingaka réalité te pourquoi congolais amonaka toujours ya baninga mabe ya ye nde bien bandeko na nga bino bato bofinga mobala davina botala mibali oyo batia bino na bandako eske babala bino misusu oyo bofingi davina eske mibali oyo batia bino na ndako baza bien ke koleka mobala davina bandeko na nga totika totika davina fingami na bacommentaire na bapublication na tiktok bokozwa ide te estce davina moto atinda ya bato bafilmaki bafilme to bakataka parti wana babimisa yango franchement peuple congolais motema mabe eh? Peuple congolais motema mabe bandeko na nga mbote nanu napesi mbote te mbote na bandeko balanda Ursule Botelo ya TV vraiment boyebi nga likambo ya boye epesaka nga kanda likambo ya boye esalaka nga mpenza kanda nayaka mabe na likambo ya boye mbote na bino esika nyonso bozali eza boyebi deja ke bonjour bonsoir edepanda kaka na heure oyo okolanda biso eh, wana tongo makasi tozobima kaka ndenge ezalaka donc tongo makasi na mbula ekobeta bandeko na nga likambo oyo epesi nga kanda epesi nga vraiment kanda nde bomoni na memeli yango bino na Ursule Botelo ya TV congolais alingi kosakana ka na moninga na ye congolais ce n'est pas bien eza malamu te bino baoyo bolinga bobala mibali oyo baaso bilongi ndenge nini na comprena te mobali bofinga abala na ye bino te mobali bofinga abala na ye ata moko na bino te bandeko so na ye na lisolo oyo awa eza mpo epesi nga kanda eza vraiment mpo epesi nga kanda tomonaka davina tomonaka ye moko bato ebele balobaka e eh, davina marie e eh, baya bato mosuku batraitaka ye marie te bato mosusu batraitaka ye marie te malgré bamonaka davina na alliance mais bato ebele batraitaka ye marie te omona nde bato bafingaki fingaki ye awa abala wapi ye abala te ye abala te mais soki olandeli mingi bato bafinga ye abala te bango nde bafemme sel soki olandeli yango vraiment me mwana bato boke kolandele ntina fete ya decor ake na mobali na ye bazofinga mobali ne bafinga mobali ne jacki sha ye mabe bafinga ata kutu bofingi ye jacki sha aza mobali oyo ahonora star na bino parfois tozalaka mpe na respect boyebisa nga bamafinga nyonso so mwa mobali oyo ayebi lingala eza pasi il y a des gens oyo baofinga meme na français okoti na bacommentaire okamwe congolais pourquoi pourquoi moninga babengaka ye babengaki na bafete akenda te babengaki ye couple fala loue mobali bolingaka loue na dacosta bolingaka loue nani gesho bolingaka loue mobali bato mpo ameme na fete amemi mobali na ye aoyoka soni na mobali ne pourkui soki ndeko na ngai oyokaka soni na mobali na yo ye akoyoka soni na mobali na ye te ye akoyoka soni na mobali na ye te bino bato bozwi ya kofinga mobali na bobimisa bamibali na bino totala ti bobimisa bamibali na bino bobimisa bamibali na bino bolingaka ebala na mai kalambai to nani parfois botikaka mobali ya davina oyo aza mabe mwa mobali oyo bomona liboso na bino aza mabe en tout cas kongola motema mabe eh? na yo omona siko congolais soki ayini deja mutu ayini deja mutu booloba ngo na haine o oh, to booloba ngo kaka na motema malamu to booloba ngo kaka na analyse bosala Mobali ya Davina mabe te. Namoni esika bobengi ye mabe te. Bafilme mwa mobali ya bato ya ovanda me bofinga veste na ye. Mutu bafilme ya ovanda. Ah mais non. Kongola ndoki. Kongola ndoki. Mwa mobali olati veste, chemise, cravate, aza ya otelema te. Aza ya ovanda. Me bofinga veste na ye ya ovanda. Est-ce que atelemi bomona ndenge alati? Est-ce que atelemi? Me ata bofingi ye aosimba mwasi na ye bien. Davina na bomona aa na zemi ye. Me ta ndenge aza, est-ce que bondimaka na zemi ndenge aza wana? Tala ndenge azali, botali bota obimisa. Bondimaka na zemi. Franchement, boa mitema mabe. Franchement, boa mitema mabe. Bofinga Davina na haine na motema. Bofinga te ke opo eza bongo, mais bofinge na haine. En tout cas, j'ai réalisé que bofinge na haine. Bofinge te po eza bongo. Poso ezaki bongo bonge bofinge te. Po mobali naza kitoko aza mabe te. Boyebisa nga na ba bogar bazala ndeni. Mibala bogar on bino boluka bazala ndeni. Mibala bogar o bolukela bato babala bazala ndeni boyebisa nga no. Bazala ndeni. Po mobali aza boye bofingi ye. Siko bolingaki azwa nani? Leki ya Jésus to azwa na to Jésus ye moko. Bofinga ye mpona fier nyonso ozalaka na mobali obimisa nde ye yo. Aza mobali mabe. E bandeko na bwana ba celibat, bwana milimo ya célibataire endurci mpenza ya bino. Bino bato bofinga mwa mwasi bato bobala pe te. Overfie ba compte na bino ezofinga na boya pata ba marie te, boya na choix te. Bozolala tolo na se mpona osambela Nzambe apesa bino mabala. Bomoni bino boya bato ba bato boboya ba mibali na ba 2000 na ba 2007. Mobali moko aya po abala ona 2007 oboya ye, omona ye mabe, oluka Nzambe adesine mobali yo moko banda kodesine, bodesinaka mibali. Bino bato bozalaka na mpona ofinga mibala baninga, bodesinaka ya bino, bodesinaka kaka nde bomesana kodesine, bodesinaka. Etikala bino ba papier ya dessin na ndako. Bodesinaka ba dessin wana etikala bino dessin mobimba ya vie ekomaka réalité te. C'est choquant. Bosambusi star na bino. Bofingi star na bino. Po amemeli bino mobali na ye. Bofingi ye makasi boye. Po amemeli bino mobali na ye. Mobali na aza indien. Abala na ye indien. Davina abala na ye congolais te. Abala na ye indien. Avanda na ye na ba indien na ye. Avanda na ye. Eza coup de foudre. Bolingo ebeta ye kuna. Bolingo ye nini? Est-ce que bolingo tango ebetaka ekipaka ke mobali aza elongo mabe to aza elongo malamu? Ekipaka. Ekipaka te. Ekipaka te. Kana elongo ya mabe ya mobali no bofinga, azwaka soin na ye. D'ailleurs bomonaka Davina voyageaka kendaka ba poto kwenda vutuke. Bomonaka ye, ye ndenge aza na soki abina mobali na na posa na kesa une semaine na Dubai aokende. Na na posa na kesimba libenda Tour Eiffel aokende. Siko yo ndeko na nga oyo ofingaka ye, oyo ozofinga mobali na ye wana, mobali no aseyela koni. Ah, eh, mo pe botika to profita na ba vanité. Eh, vanité de vanité toboyi te, botika to profiter pe nango poso tokufi toke esili. Mwa mwasi azosela ba vanité na ye, yo eh, mosusu vanité no ata moko ozosela yango te. Mais mwa mwasi azosela ba vanité na ye. Ana zemi wana soki olobi lelo akebota na poto, akebota na poto eh. Mais yo soki oza zemi, yo moto ozofinga, soki oza zemi ka hôpital ya nsima ndako na yo nde esika obotaka. Bandeko botika ko, botika ko, botika kometisa bato mafuta. Bafinga mwa mobali te, s'il vous plaît la famille. Bafinga mwa mobali te. Mobali nyonso a mobali. Baminimiza mobali te bandeko na nga. Tozalaka na respect na ba mibali, ata aza congolais te. Tozalaka na respect na ba mibali, nalingaka basi oyo bafingaka bana mibali te. Mobali azozwa charge ya mwasi, ya mwasi na ye, mobali azozwa soin ya mwasi na ye. Ezalaka mabe kofinga. Eza kitoko te. Kofinga mobali ya mobali azozwa charge ya mwasi, homme de foyer, aza na foyer na ye, aza na bana na ye, c'est pas gentil. Bosali yango mabe. Bosali yango mabe. Komanke mobali ya star na bino respect. Bolongoli star na bino bilamba na internet, eza malamu te bandeko. Eya kitoko te. A mobali na ye a deja papa mwana ye. Davina deja abota na libala na papa bana na ye deja. Alatisi alliance apesa biloko nyonso na famille. Donc ata boyeli ye mobali oyo azotanga miliki oyo ye aponaki eza ye. Bandeko mibali oyo toopona na vie bango nde mibali na biso esili. Oyo yo oponi, soki yo oponi ya kitoko koleka moninga, eza problème te, ezalaki choix na yo. Ezalaki choix na yo na mobali yango ya kitoko abimaki alingaki yo. Ezalaki choix na yo. Ba biloko mosusu bosala esala kitoko te, eza choix na ye. Eza choix ya ye. Eza choix na ye. Choix na ye yango wana bolingi asala nini, akima wapi, akende wapi? Aboya mobali na ye mpo bopesa ye mobali mosusu. Eloba nango mpenza Boketshu, oyo peuple nini? Bozaka mobali ne kitoko te, bozaka mobali ne kutu alataki mabe, e bozaka mwa mobali yango alataki mabe, e ta kutu bomonaki mobali na ye te. Bino bokomaka kotala bato na mibali na bango. Otali ka mwasi, otali mobali, soki ozwi kota mobali te okomi na kota bana. Yango bana yango abota bilongi mabe boye ndenge nini? Yango bozalaka banani na ba vie ya bato? Bozalaka banani? Moto na moto asala vie na ye calmement, moto na moto asala vie na ye ye moko. Pourquoi bokofinga ye? Pourquoi bokofinga mwana mobali ya bato? Pourquoi bolinga bosali réputation ya mwana mobali ya bato? Eza kitoko te la famille, eza kitoko te. Bozo bo respect na semeki na bino eza te, aza semeki na biso te. Davina star ya mboka na biso, star moko aza reconnu. Siko mobali na ye aza nani? Aza semeki na biso. Boata na respect te. Ye moko mwasi alinga ye, me bino bolinga ye te, bofinga ye. E boa motema mabe eh. Okakola mwa mobali na nini? Ah kitoko, aza bien. Siko nayebi te bokakoli ye ndeti na nini? Bofingi ye ndeti na nini? Bizalelo eza bien te. Ndeko boyaka pena boye bokomi mabe, bobanga bakombo na bino te. Et puis bobanga te kende bokoma bofinga bo bato bakota na ba compte na bino, mutu pena koti na compte no bando ta ba photo no bandana ebandeli tina suka. Oza pe danger te. Oleki pe Davina yango te. Mobali no kutu na mobali na ye bakokani pe te. Mais comme posa wana eza kaka ya kofinga, comme motema deja eza mabe, posa na yo eza kaka deja ofinga, oyeka ofingi po kitisa motema na yo. Eza bien te. Haine na vie, haine efutaka te. Motema mabe oyo tokoma nango peuple congolais, tokoma na motema mabe moko yango tobomana. Motema mabe oyo tokoma nango eya kitoko te. Eya kitoko te. Motema mabe eleki peuple congolais. Lelo ba star na biso bakoma oyoka soni obimisa ata mibali na bango boye na TV. Bakoma oyoka soni na ba star américain tomonaka babimisa mibali ata na ba star ya ba Nigeria. Tomonaka nde babimisa ba mibali na bango. Ya biso bakoya kosala yango te mpo bokofinga bango. Preuve ane ke Davina abimisa mobali ne te, mais ye mobali na ye abimi bofingi ye. Ye mobali na ye abimi bosurnome ye deja. Mobali na ye abimisi mobali na ye bosurnome ye bofingi ye. Siko est-ce que bopesa courage na ba oyo batikali nsima? Tomonaki comédienne Jita awa, Jita ke poto papa papa Jita Bali. Me boye kofinga mobali ya Jita. Boya kofinga mobali ya Jita, bofinga bandeko na nga, tosabone nanu bandeko na nga. So eza vraiment mbala liboso tombe na Ursule Botelo ya TV, s'abonner ndeko na nga. Bosabone, botia ba j'aime, bo commenter, to aimer vidéo esala bien. To aimer vidéo, totika mwa liloba malamu pona ndeko na biso e osala bien. Eza ka te tozalaka na molimo ya kofinga. Tozalaka na molimo ya kofinga te. Tika mwa liloba bien pa ndeko no Davina Apwa e osala eloko ya malamu, ekolongola oyo oza te, ekochange yo te. Komela ndeko félicitation po amemi mobali ne na fête. Combien de bato balobaka ya Davina atambola na mobali na ye te? Bino bokasaka atambola na mobali na ye te, atambola na mobali na ye, mais na ba fête alingaka na ye te. Alingaka na ye te. Alors mobali aza mobali. Eh, mosusu mobali ne nde alobi neke te, il faut. E mosusu mobali nde aboyaki, oke bafeti mingi, oke bafeti mingi, tour oyo tokendanga. Akokaki koboya te. Aza femme mariée. Ntango azwa invitation, azwa invitation mpo na ye moko te. Na invitation nde bakoma madame, bakoma couple. Na invitation nde bakoma Davina ye moko te. Soki oza femme mariée, bapesa ko invitation, bakomaka kombo na yo. Yebake ba, eza, o, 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 oza mariée moko disqualifié. Moto aza marie, moto abala, mpo moto apia valeur. So bapesa invitation, fo bakoba couple, mpo oza yo moko te. Mais yebake soki oza marie, ozwaka invitation ya yo moko, yebake bazwako na valeur te. Bapesa invitation, bakomi yo moko, mais oza marie, osombi mpe elamba, obongami mpo ke feti, bazwi yo na valeur te. Aye na feti oke, omoni mpe bato mosusu bavandi-vandi mpe bacouple, yebake bazwi yo na valeur te ndeko. Mwa mwasi aza na valeur, a couple bapesi ye invitation ya couple, alingaki na nzete te. Abimisela bino ka mobali oyo ye aza na ye, mobali oyo aza na ye yeyo, réalité na ye yeyo, abomba ye, abomba ye te. Alors bato nyonso oyo bofinga apwa, boyebaka bino bofinga mobali, me ye alinga ye bongo. Basuki na ye, oui, bendie batika basuki na bango, basuki na ye wana yango bino bokataka botiaka na mitu bakabelo na bino ti. Bendie batika basuki na bango, bino basuki na yango wana nde bokataka. Yango wana nde oyo bango bokenda, bakenda kosombela bino na Inde, basombi boye botie bakabelo na suki na mitu na bino. Me bofinga mobali na ye basuki. Aza indien? Aza indien okata kovo? Aza chinois te? En tout cas, epesi pasi bandeko. Epesi pasi. Mwa mwasi bata place aza, afongola ba telefone, atala bato nde baofinga mobali na ye, atala bato nde baofinga ye, eya kitoko te. Eya kitoko te. Totika molimo ya haine toza nango, totika oyina bato. Eza te que comme Bellevue aleka na, na, na famille libota, comme Bellevue aleka na, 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 na Bellevue TV nde boyina ye bongo. Eya malamu te. Totika koyina bato ya mboka na biso, totika koyina ba star ya mboka na biso. Eza bien te. Nayebisaka bino toujours, soki okumisa Sila, kumisa Sila, soki okumisa Bellevue, kumisa Bellevue. Ba haine na bino ekomaka te ntina ba, na, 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 na bato oyo bajouaka na ba chaîne wana. Eya malamu te. Eya malamu te. Mobali ya Davina star te. Mobali ya Davina moto ya théâtre te. Bofinga bato ya théâtre na bino nde bomesana. Bofinga bato ya théâtre na bino nde bomesana. Bokoya ofinga mobali ya moninga te. Bokoya ofinga mobali ya moninga te. Finga moto ya théâtre, finga Davina ye moko aza moto ya théâtre. Mais mobali ya Davina aza moto ya théâtre te. Mobali ya Davina aza moto ya théâtre te, botika kofinga ye. Esa kitoko te, esa soni na mboka na biso. Esa soni na comédienne na biso. En tout cas, epesi pasi bandeko na nga, nayaki na likambo oyo mpona kokabola ngo na bino, mpona kolobela bato bazofinga. C'est pas gentil. Luka mobali na yo moko, sala marque déposée na yo, c'est tout. Ti kofinga mobali ya moninga. Mobali oyo bofinga, oyo soki aya kobeta porte epa na bino mpo abala bino na asile te ke bolingi boboya. Alors botika moninga na mobali na ye. Merci mingi na bandeko balandaka biso. Ndeko na nga, so eza mbala liboso vraiment otombe na Exil Botelo ya TV, zwa temps na yo ya kosabonner, zwa temps na yo ya kolike, ya kopartager, ya kokommente, esala malamu mingi. Tokommente mwa liloba malamu mpona ndeko na biso, esala vraiment bien, topesa ye conseil ata bato bazofinga ayoka te. Abonnez-vous, bye.